Ekomaki mboka rdc pene ya maponami, moteyi azongi lisusu. Aye kosakola nini? Ee, alati liputa ya Fatshi. Buba buba bino te. Mikolo ya boye nde badongolo miso bayaka mpo na kobungisa bato nzela. Yango namemeli bino candidat numero 20, Felix Antoine Tshisekedi. Ye nde bokopona. Moteyi, mpo na nini choix ya candidat numero 20? Tika nasosolisa yo. Wana azali lokola ngai. Ndenge boyebi tata na ngai na likolo, ndenge mpe boyebi tata na ye Tshisekedi wa Mulumba na mama na ye Marthe, ndeko ya Marie, mama na ngai. Nalobi lisusu boye, ezali na esika moko te batangaka kokoma mokonzi ya mboka. Ezalaka kaka tango okoti na misala nde okoyeba yango. Yango bisika biso na mokili bakonzi nyoso balukaka kosala kaka deuxième mandat. Ya liboso ezalaka koyeba penza bokonzi ezali nini pe kobunda kosala. Kasi bakobundisa yo pe. Ya mibale nde ekosala ete okomi dejà na maitrise opesa penza oyo ozalaki kokana. Meme ngai pe nasalaki yango. Babomaki ngai. Nakokaki pe kokende. Mais nasekwaki mpo na deuxième mandat. Felix Antoine Tshisekedi azali na misala mingi ya kosala mpo na mboka. Kasi topesa ye chance asala yango. Moteyi, awa olobi to voter Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo numero 20, ebongo ba candidats mosusu? Hee! Bolanda bango te, wana bana na Zebede. Libota na nyoka, bomeka te bokoteka mboka ya bino. Bakoyebisa bino makambo babungisa bino nzela. Topesa chance ya mibale na Felix Antoine Tshisekedi pona unite, securite pe prosperite. Moteyi, awa okoti makambo oyo. Seke ozwi mwa. Ya mbongo na mbongo, ya motema na motema mpo na Felix Tshisekedi candidat numero 20 nasali yango na motema mpo na mbongo te. Nalobi na bino solo, soki mpe mokonzi akanisi ngai, nakoboya te, ngai mpe nakokanisa bino.